Ekeke oyo ya mine, oyo ya Tata Molimo Santu, Nzambe alobi quatrième generation nde ya suka, cinquième ezali te. Papa Mfumua Ndongo Diangienda Kuntima mokolo mosusu alobaki ete un 23 decembre mapesaka annee te, toyokaka to toyokaka te? Toyokaka. Alobaki likambo monene ekokomela biso. Toyokaka eh? Toyoka. Ba tata na ngai na ba mama na ngai, Satana azali ya kotomboka mpo asi amoni ete ntango na ye ekomi na suka. Biso ba kimbanguiste tozali ba universitaire ndenge tokomibengaka par rapport na ba confession mosusu. Tata Molimo Santu alingi topesa ye maboko, me tokopesela yango kaka na bolingo, mibeko, misala. Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV. Bandeko balandi mbote na bino bisika nyonso bozwami. Lelo ezali dimanche 7 décembre 2025 biso wana toke na église. Temps eza mabe, mvula, malili, tokomi na Blanc-Mesnil. Ile ezali paroisse moko kati na ba paroisse ya Ile-de-France. Tomoni Saint-Denis, Saint-Ouen, Montreuil. Tokozala elongo na mama Marie Mwelu Diangenda, mama conseillère directe ya tata mokonzi ya bule mpe mokonzi ya lingomba tata Simon Kimbangu Kiangani. Liloba ekoki kozanga te batata bamama na ntina ya batombokeli ya Yelusalemi. Tolanda nano message oyo papa Simon Kimbangu apesaka biso na mikolo mileki, bamvula eleki, na ntina ya batombokeli ya Yelusalemi. Tolanda. Tokende kaka epai tozokende na liboso, likambo ezali yango tolobi place tokende kotelemela eyebani, eyebi ngonga te, eyebi mpe ntango te, mokolo te, me toyebi ke nkembo ezali, kosepela mpe ezali. Tosala kaka misala ya Yerusalemi. Toyebi ke baza ko decourager bino mingi na makambo ebele surtout ba responsable kasi lokuta na bango nselele kwenta bumbe tadi meno manikata sa nsa ndenge nalobi bakongo bayoki hein? Fourmi tomona ba fourmi mosusu libanga yango oyo me aza kofina yango bien koswa mino me aza kobebisa mino na ye akokoka kolia yango te nselele ta bombe tadi meno manika ta sangani kalendani lokola bato mosusu tozomona bango bazotelemela makambo oyo ezali ke ya mabe, bango bakangami kaka lokuta na bango. Nzambe azali. Topesa retard na Tata Nzambe te, totindama tosala misala oyo azali kotinda biso, bongo tokobika. Topesa bandeko na biso bana mbote okombo misato ya bule. Okombo na tata, mwana, tata molimo mosantu. Kimbanguisme oye! Mama ye! Mama ye! Tokosenga na mama telema mpo ete lingomba ya Blamnil epesa yo mbote. Tokopesa mbote ya esengo ekoma ti na Nkamba, eyokana na Nkamba, papa ayeba ke conseillère na ye azali na biso awa. Na kombo na tata, mwana, tata molimo santu. Tokosenga na mama akontinue kozala wana mpo ete ayambela biso mbote ya papa Faki. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, Papa topesi yo merci. Lelo tozali le 7 décembre 2025. Dans quelques jours, papa, tozokota mobu ya sika. Me mobu oyo tokosilisela yango ndenge nini Nzambe na biso? Kobanda le 1er janvier bokotisaki biso na mbula oyo. Bana na bino mingi bazongisi milimo epai na bino. Bopesi biso privilège to chance mpo ete tokoka ko se repentir mpo mokolo wana tozala pembeni na bino. Lelo tozali na Blanc-Mesnil, toye bipai ya bana na bino. Ya solo mikolo ebele nakomi awa te. Mais papa na molimo biso banso tokozalaka esika moko. Tole bilei ya bomoi papa pasteur asili kolesa biso. Tika yango ezwa esika kati na mitema na biso, tobomba mpe tosalela mpo ete mokolo ya suka tozwa kobikisama na kombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Na kombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Blanc-Mesnil oye! Oye! Blanc-Mesnil oye! Oye! Blanc-Mesnil oye! Oye, oye, oye! Bolingo, mibeko, misala mpe botosi. Merci. Bolingo, mibeko mpe misala, bobakisi botosi. Ya solo biloko misato wana ekoma na biso lokola recitation. Mais est-ce que tokotosaka yango? Ya solo ba tata na ba maman toyoki papa pasteur ndenge asili kolesa biso. Oyo Nzambe na biso apesi na mokolo mwa lelo biso banso tolandi ye. Tozalaki lokola bana classe. Po tango nionso pasteur to moteyi azali koteya, biso banso tozalaka très attentif, tozali kolanda. Mais tango mateya na ye esili, tozongi na bandako. Pamba te ye atie accent na mibeko ndenge mokonzi ya bule azali kosenga biso. Ntango nazalaki na Nkamba, batangaki yango na toutes les langues oyo tokolobaka, mpo bato baloba te ke toyokaki te. Ya solo, ekeke oyo ezali ekeke ya Tata Molimo Santu. Biso bonso toyebi histoire. Lucifer azalaki na likolo. Tata Nzambe alingaki ye mingi. Mais toyebi histoire na ye na ntina ya kozanga botosi oyo bolobi na slogan na bino. Ye amimonaki ete azalaki troisième personne. Mais ntango ayoki ke Tata Molimo Santu azali, etungisaki ye makasi. Na ntina kozanga eh, botosi na orgueil na ye, babwakaki ye na mokili. Toyebi histoire. Aye na mokili, alobi likambo te. Ye mpe akitaki na badepto ya ye, oyo mpe balandi ye Bazali kosalela ye tii na mokolo mwa lelo. Ekeke oyo ya mine, oyo ya Tata Molimo Santu, Nzambe alobi quatrième generation nde ya suka, cinquième ezali te. Nzambe nde aponi biso ndenge tozali awa. Moto aloba te ke ngai nde naponaki. Mais ye nde aponi biso. Pamba te Nzambe tango atali ah Kingandi, ye azali mwana na ngai elembo. Biso banso ndenge tozali awa, bana Tata Molimo Santu. Mais Lucifer aye, ye mpe apesaka mateyi na ndenge na ye. Nzambe alobi totika mabe. Ye alobi sala na yo mabe kobanga eloko te. Okomona pe eloko te. Yango nde tozali kosalela. Mingi tozali kaka kokangama na mabe. Ntango osali mabe, ya solo mosusu tosalaka yango inconsciemment, mais mosusu tosalaka yango exprès. Oyebi ke Nzambe akosala yo eloko te. Surtout ndenge tozali komona toza kosala mabe mais toza inquiete te. Ba tata na ba maman. Totikali na biso mosika te. Bipai nde tokuti moto eza mosika. Mais bipai tozali kokende ba tata na ba maman etikali mosika te. Ba signe de temps ezali komonana. Tozali kozela nini mpo tobongwana ndenge tata moteyi ateyi biso? Bana Israël basalaki 40 ans mpo bakoma na terre promise. Mais trajet wana ezalaki na yango mokuse. Ezalaki ya quelques heures. Mais na ntina kozanga botosi mpe koyimayima, yango ememaki nzela molai mpo Nzambe akoki kosala oyo ya ye alingi kati na biso parce que tozali ko appartenir na ye. Yango ntango nyonso bakolobaka na biso soki olingi osala likambo, l'homme propose, Dieu dispose. Makanisi ya biso bato na ya Nzambe ekokani te. Ba tata na ba maman toza ko traverser une zone de turbulence ya kosakana te. Mais mutu na mutu azala na mayele na esika ya telemeli. Bateyi biso mingi, biso bato ya kala tozali kati na lingomba, ba mosusu bayaki lobi. Mais Nzambe azali na besoin ya biso bonso mokolo wana. Tozala na ye elongo. Zone de turbulence yango yo oyeba esika nini yo otelemeli. Ba tata na ngai na ba mama na ngai, kimbanguisme oye. Oye. Tata Molimo Santu oye. Oye. Tata Molimo Santu oye. Oye. Tata Molimo Santu oye. Oye, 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 Tata Simon Kimbangu Kiangani, Mwanda Velela, Wazola, Wanemizola, Kaka ye kaka, Yandi kaka, Yandi kaka, Yandi kaka. Ba tata na ngai na ba mama na ngai, Satana azali ya kotomboka. Mpo asi amoni ete ntango na ye ekomi na suka. Mais yo moto ondimeli Tata Molimo Santu olobi nini? Biso moko tozali kopesa retard na makambo ebele. Mais nzoka nde likambo eza nango esu mosika te. Totambola kaka na solo ndenge tokoyembaka nzembo na biso ya liboso. Avant tobanda culte na biso, tosalila salu kya Nzambe mokieleka. Nzambe bakosalelaka ye na solo, na bolingo nyonso. Ya solo, slogan na bino, bolingo, mibeko mpe misala mpe botosi. Misala yango yango nde bazali kosenga biso totonga mokili ya sika. Yeluselemi diampa dikunda nga nani? Tata Nzambi, Mfumu Yesu, ye Tata Mwana velela. Bavandi wapi? Na Nkamba. Ya solo, mikolo ekoya Nkamba na tokomona yango musika. Mais nzoka ezalaka nango musika te ba tata na ba maman. Totambola kaka na solo. Maye mazali kozela biso liboso. Ayayayaya mokolo wana ekozala pasi. Ba pesa biso Zacharie 8 23. Ba tata na ngai na ba mama na ngai. Lingomba oyo ezali ya molimo. Biso ba kimbanguiste tozali ba universitaire ndenge tokomi bengaka par rapport na ba confession mosusu. Papa Mfuma Ndongo Diangienda Kuntima mokolo mosusu alobaki ete un 23 décembre mapesaka année te, toyokaka to toyokaka te? Toyokaka. Alobaki likambo monene ekokomela biso, toyokaka eh? Toyoka. Bon, likambo yango eske esi tomonaki yango? Tomonaki to nanu tomoni te? Peut-être na molimo esi elekaki. Peut-être nanu mpe eleki te. Tosala très attention. Na 2018 ekutaki nga na Portugal. Etombaka un dimanche nazalaki na Portugal. Bato ezala ya France ya Belgique bazalaki kobenga le samedi avant tokota le dimanche en question. Mama lobi eza le 23 sikoyo makambo yango yo oza no na Portugal nga nalobi bongo bayebisaki bino nga moto nakomema bino soki wapi Babengisaki nga na Portugal, nga naza na Portugal. Sikoyo mama otiki biso awa na France, sikoyo biso awa tokozala ndenge nini? Me likambo yango nani ayebi yango? Oyo kaka alobaki yango eza boye te eh? Belgique, me mama sikoyo tokosala nini? Ou bien tolandoka na Portugal, nga nalobi te. Bato na bato bazala esika na bango. Nzambe ntango asalaka likambo na ye, esika nyonso ekokuta yo, okomona to okozwa yango. Eza boye te eh? Blame nili oye. Bana botosi oye. Bana misala oye. Petit mais costaud. Nandimaka yango po blame nini na misala fluki wo wo bano pe boza komona bo sous estime bango te eh, fluki pa pasteur papa mama fluki oza komona eza makasi donc papa lusikila bobongama mpenza Pa pasteur, fluki wana oza komona bazali matata. Donc lelo bopika na bino. Baba leki na biso. Blambiloye! Blambiloye! Blambil petit mais Faki oye. Ah. En tout cas, tokokoma kaka epai yango tozokende. Jeteki oye. Le 24 décembre oye. Ya solo batata na ba maman. Lingomba oyo Nzambe aponi biso mpo topesa ye maboko. Tata Molimo Santu alingi topesa ye maboko. Me tokopesela yango kaka na bolingo, mibeko, misala. Biloko misato wana. Ya solo na bolingo tokokaka mpenza te. Wana nde ezalaka la matière la plus difficile. Ndenge nakomonelaka yango. Pamba te na koswana tozali na kobunda na matongi. Soki totonganaka, est-ce que tolinganaka? Ah, to changer nanu. Cette année, le 23 décembre tombe un dimanche. Enfin, si j'ai bonne mémoire, hein, nayebi te. Eza dimanche, hein? Botala nanu bato. Mardi. C'était mardi. C'était mardi cette année, hein? D'accord. Toyebi te makambo nini koleka. Est-ce que c'est leka na molimo tomona te? Po ya molimo tomonaka na biso te miso kokufa. Mais soki likambo yango tokomona yango na bonzoto, Ekozala ya ndenge nini? Malamu tobongamaka tango bakosengaka biso, tozalaka toujours près ndenge ba scout bakolobaka. Pamba te maye makoyela biso toyebi yango te. Bakokanga biso na bilamba. Bomema biso epai Nzambe avandi. Mais yo soki obongamaki te ndenge nalobaki nkambo okoyeba yango lisusu direction elaka te okoyeba yango te mpo na nini eh, mpo na kilo nzoto ekomi kilo na mikumba oyo tozalaka na yango batata na ngai na bamama na ngai nzambe alingi kokitisa bokonzi na ye kati na mokili kobanda le Le 12 février 1914, tokoti le 25 mai 1916, le 22 mars 1918, Bokonzi ya Nzambe evandaki. Sikoyo tozali kozela likambo moko. Tozala makasi na mabondeli, totambola na solo, tozala na botosi. Baza kotungisa biso te. Soki balobi totonga, totonga. Yo na ngai ezali vraiment privilège monene. Bato baza ebele me baponi yo na ngai. Balobi mpe mpo na kozala kimbanguiste fo ozala na vocation. Elakisi ete ndenge tozali ya biso nyonso tozali na vocation yango. Mais test mpe lisusu ekoleka tokosala test wana mokolo wana ntango bakobanda obenga biso malamu mokolo wana biso banso tozala ndenge papa kulutu azalaki koloba na biso bana poto ntango nyonso soki aye. J'aimerais bien vous voir tous de l'autre côté. Mokolo yango soki ekoki tosepela na bango elongo. Batata na bamama, tala mpasi ndenge ye kati na mokili. Mokonzi ya bule asengi biso tosilisa ndako ya mokonzi. Basengi biso combien na mutu? Banani si bapesi ata 100. Eh, félicitations mama. Loboko kaka moko sali mobimba. Ayaya, bon sanza nanu esili te. Eh? Tokosilisa na février eza boye te eh? Tokopesa to tokopesa te? Koloba na kosala eza makambo boni? Mibale ya bandeko topesa. Mutu moko ayebana kake mutu wana aye kutu likolo akokota te. Po mutu mosusu soki otali kaka na bizaleli ne ya mokili, tu te dis ah oyo penza na ndimi te akokota. Mais mutu wana akotaki. Nzambe azalaka ne juste. Ndenge nini mutu wana akoti? Misala na ye ekotisi ye. Po Nzambe azalaka reconnaissant. Apesa Nzambe cadeau moko munene. Nzambe azalaka reconnaissant. Yango wana batata na bamama, malili eza libanda, totiki bandako na biso mpo na koya na culte. Bamosusu toye na transport en commun, malili makasi, me otiki ndako na yo oye oye koluka eloko nini? C'est dommage soki toyaka kaka pour la présence et mokolo wana soki ekoki botala boye eh mais mama pe ah, ntango asimbaka micro azoloba okanisa ye mpenza nga de l'autre côté ya papa kulutu nazali te parce que mokolo yango tokomonana na oyo baza na gauche bazomona baninga oyo baza na droite. Kimbanguisme oye! Bana tata molimo santu oye! Tokotonga to tokotonga te? Tokotika mabe to tokotika te? Ah, papa pasteur ateyi biso awa na ba defile oyo ndenge totengamaka wana. Tomeka tobongisa, toyokani eh? Tobongisa, eza pasi lingomba oyo. Yango ezosala difference na bato mosusu. Toza na ba camarades ebele, surtout ya bakonzi mingi toyebanaki, mais po akoma kimbanguiste kamwa pasi. Parce qu'il y a trop d'interdits, mibeko ebele. Mais yo na nga tozosala effort po tokoka. Po yo na nga toyebi que après la mort il ya une autre vie oyo bato ya mokili bayebaka na bango te. Mais tango aza na bomoi akomi na pasi oyo ya makasi alukaka nani? Mosusu atamboli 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 akoki te, asukaka wapi? Eh. Avandi avandi ye wana abuti Nkamba ake koluka lobiko. Mais soki otuni azali na conviction te ke Nzambe azali, et qu'il y a une autre vie après la mort. Mais ntango mpasi ya makasi ekomeli ye nde akomi koluka Nzambe. Yango wana batata na bamama, yo na nga toyebi afandaka wapi. Biso adresse toza na ntina ya koluka adresse te. Yo na nga toyebi nzela, me totambola na solo mpo mokolo wana soki ekoki tokoyeba lisusu nzela Nkamba te. Batata na bamama, tokoyeba yango lisusu te soki ezalaka wapi. Mpo na nini? Mpo na mikumba na biso. Me naza na elikya ete ndenge tozali ya biso nyonso, mposa na biso mokolo wana soki ekoki tokota. E tozali mpe kozela bilaka. Tala pasi, bilaka tokomona to tokomona te? Tokotambusa mokili oyo to tokotambusa te? Tokotambusa, eh? Est-ce tondimaka yango? Nga mpe nandimaka yango 120. Yango wana, batata na bamama, makolo ya nyoka bayebelaka yango wapi? Na moto, eh? Ah, Blanc-Mesnil oye oyo bateyi biso, tobomba mpe tosalela mpo mokolo ya suka tozwa kobikisama. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, amen. Totonda malendisi mama apesi biso. Okombo misato ya bule, okombo na Tata, Mwana, Tata Molimo Santu.